Bonjour pe, bonsoir bande konanga lisola Congo, boyebi na lobaka bongo, bosolo, nde esikolaka bato. Lelo na leki lisusu pona kolimbola mwa moke, kolanda na bitando bongo ya ba réseaux sociaux. Nalandaka mingi papa oyo babengi bongo Denis Lesi. Mikolo oyo pe azali bongo ala ine na kati ya ba réseaux bongo sociaux. Yango nde na kolande bandeli ti mokolo mwa lelo naye kososola eloko moko azali vraiment oyo nzambe atielaka motema. Ezali bongo batu misusu batielaka nzambe motema, ezali pe na ba oyo nzambe atielaka motema. Na kolanda ye malamu bongo biso bandeko bakongomani tokomi kobimisa ye neti azali comédien. Pona nini nyonso wana pona kobomba bosolo oyo prophète Denis Lesi azali koloba. Na kobandela mwa moke koloba bongo na biteni, parce que na koloba nyonso te na biteni oyo bongo na banda kolanda ba video no tiki no lelo. Abandaki bongo kosenga nanu bolimbisi. Pona nini asengaki bolimbisi? Alobi soko Congo lelo ezali ndenge ezali bongo pona ba pasteur. E na suka bongo ayaki kotanga kombo ya ba pasteur wana Congo na kati ya libulu. Na koloba bosolo ekosikola biso. E ba pasteur mosusu bongo bayaka bongo ko contredire ye. Tango asisi bongo babimisi ye comédien. Babia fait Denis Lesi mutu na ye bebi. Mais makambo nyonso wana ezalaki bongo justifier bongo na ba preuve. Toyoko kende lisusu mwa moke aye koloba eloko motuya. Alobi banalise na ye bongo sur le plan politique ya Congo. Alobaka bosolo. Alobi eloko moko na retenaki. Alobi na 2023 eko riske mutu moko bongo aya kocha candidature oya kobundisa Félix. Et puis bato ya IDPS bayebi ye. Na kotanga kombo te natangi kombo na mwa mingi mikolo. E ya misato likambo ya prochette o bapangusaki bongo elongi ya Moïse Mbiye na matanga. Tango alobaki yango bato beko contredire ye. Ye moko Denis Lesi na monoko na ye aloba nini na Congo? Bazali na bapasteur ya mankiona, bazali bongo na bapasteur homosexuel, bazali bongo na bapasteur o bazali bongo na kindoki, bazali bongo na bapasteur bazali na bamagie. Boyebi nga na ndimi makambu wana na ra Denis Lesi abanda kokipe na moma ya Joseph Kabila. Ezali oyo batu nyonso basanganaka sima na ye. Oyo a partir ya wana nde ayebaki oyo azali boye, oyo azali boye, oyo azali boye. Tango aloba Intel apangusaki motoki, apangusaki bongo elongi ya Moïse Mbiye, bayaki ba contredire ye. Mais na suka ba video bongo etamboli. Est-ce que moto wana azali kaka moto aliboma? Tango alobi Marie Misamo abota za na mwana mobali, batu baye ba contredire ye. Mais mukolo likambo ye moko alobi yango na masese. Bondimi prophète Denis Lesi ya koleka atanga kombo ya moto sans pour autant na ba preuve. Na koyebisa bino eloko moko na kolanda ye ndenge na landaka ye. Na eko comprendre za licencié en droit. Confirmer za licencié en droit ezali likambo nga na bandaka okanisa. Et puis asali mo ba cours na ye belé. Ya ngonde tango azali koloba likambo azali kubongo ko assumer parce que azali bongo na ba preuve. Donc esengeli vraiment tozala sérieux. Makambo alobaka banalise asalaka ezalaka vrai.
wana nga nazali ko confirmer yango kotala kaka mutu te parce que Congolais aya na mentalité moko surtout bandeko na biso bantoma babebisa bandimi basala bango bafan. Donc so mutu oyo bokomona nsima na ngai bongo makambo mosusu ntango azali koloba ezali makambo mosusu to considérer yango vraiment parce que mpo na ngai na baanalyse nasali namoni makambo nyonso alobaka ezali ya solo. Mami ntango mama Penyel alobaki bato bapengwisi eza bachrétien sikoyo biso tokoloba nini parce que mobali nazalaki déjà chrétien biso tokoloba nini ntango Denis lesi akokomante akomante mutu azwi mosali na nzambe azwi procède na pangusi Moïse Mbie Denis lesi amoni yango mabe alobi yango publiquement bato bamoni ye aza aventurier yango nomoni mboka eza kotambola te moto alobi na 2023 ekoriske mutu moko acha candidature na IDPS atrouble makambo bino bokokanisa ngo ndike eza makambo alokuta na kopesa bongo ndakisa nalobi na makambo oyo eleki ya baekole bake kosala baekole préfabriqué Jean-Marc Kabunda aleki alobi baekole yango basali yango malamu te. Est-ce que na siècle oyo tozali bato bakosala école préfabriqué na monta ya mbongo wana oyo bapesi bango bakongolais baza bazoba te nyonso wana ezali kaka mpona Jean-Marc Kabunda abima moto malamu parce que ye nde moto adécouvrir yango botika bato na misala na bango yo mosala na yo ezali na parlement kende na parlement loba mpona bato yo mosala na yo ezali secrétaire ya IDPS adjoint kende vanda na bureau na yo zela makambo ya parti botika président Félix avanda nye araisonne lolenge nini ya kotambusa mboka toza lisusu na ntango ya baconflit te combien de fois bato bakoyebisa bino botika bato basalaka makambo wana basala lelo tomoni naza koconfirme kaka bathèse ya Denis Lesi par rapport à IDPS lelo tomoni Jean-Marc Kabunda soka tongi école c'est Jean-Marc Kabunda eza IDPS tandis que azali mokonzi na kati ya IDPS ba action nyonso kozala mene il faut zala mene nanu na kombo ya IDPS. Donc toza na temps ya conflit te toza na temps oyo président Félix aza koraison ndenge nini il faut acha kimia na est ndenge nini il faut asisa nzala na Congo et boza koambrie na makambo ya baekole préfabriqué te bino moko bosalaki baerreur oyo ezalaki déjà consommé oyo etikali biso bongo tokende nde liboso richesse ya Congo esili te mabele ya Congo esili te Congo ekosilaka te parce que ezali bombo te na koloba bosolo ekosikola biso bo partager bo aimer et to soutenir beaucoup plus pasteur Denis Lesi parce que pona ngai azali koloba bosolo oyo ezali bongo boyebi na sa mokili oyo bato mingi balobaka bosolo bongo basukaka kaka mabe eza neti bandeko na biso prophète Denis Lesi tango bongo azali koloba bosolo ezali kosikola bato boyeba akomi ennemi ya bato ebele e nakopesa prophète Denis Lesi nakoyebisa ye boye asala angele parce que koloba bosolo ekotisa bato mingi na mabele epuis ndenge azali wana bakolinga ye te toyebi mission nzambe atinde na sa mokili te me namoni mission oyo nzambe atinde na sa mokili awa na moma oyo ezali bongo makambo oyo ebatamaki ebima poisa ndenge azali kobimisa yango poisa donc lelo bato bako-comprendre il faut na bondela awa il faut na kende awa il faut na zongisa awa
naza sire ekozala eloko moko ya bien kote mboka na biso mpe tokocomprendre baanalyse mingi asalaka ezali vrai parce que chaque fois nalandaka ye eza baanalyse vrai soko ngai mbe nazwi ata conseiller na ngai bon azela parce que année prochaine biso nyonso tozali wana nakozwa ata conseiller parce que azali bongo koloba bosolo tomonaka mingi bato oyo balekaka na bitando bazali koloba mingi mpona mboka bazali mingi koloba mpona mokili bato wana bongo bazwaka bango te mpona kozwa makanisi na ye mpona kozwa mayele na ye kotia yango pembeni wana mpona kosunga mboka nakoloba bongo bosolo ekosikola biso nazali bongo na mboka owayo nde place nazali République démocratique Bliss 243 kuna nde place na ulama bandalungwa nde komini na ngai donc tozali awa mpona bongo kosala mosala mpe kosala baanalyse kolobela mboka na biso koloba kaka bosolo ndenge nini mboka ekoki bongo kokende liboso nakoloba bongo bosolo ekosikola biso merci na président Félix Antoine Tshisekedi merci bongo na première dame mama Denise Nyakero merci na bandeko nyonso bakolanda biso na lisolo ya Congo bosabone bopartage ezalaki molobeli wa bino Bobi Batantu nakopesa mbote na mama Niclette Tungu napesi mbote na Jo Batantu napesi mbote na Charlotte oyo ya Kirseve 63501 napesi mbote na bandeko nyonso oyo basutenaka lisolo ya Congo bosabone bopartage mpona lelo tosuki wana bayo